Coucou la famille, bonjour ou bien bonsoir, c'est elle oyo ekoya kokuta bino bandeko na biso. Biso wana toye lisusu liboso na bino. Toujours pona kolobelela bandeko na ngai sujet na biso ya la fois passée oyo bomonaki tosalaki live. Ezalaki bongo grande sœur empoisonnaki bana misato bandeko na ngai ya petite sœur na ye. Grande sœur pe ya papa moko mama moko ba oyo ba français ba lobaka teke demi. Yango na bandeko na nga lelo to ye lisusu liboso na bino pona continuité ndenge to lobaki pona kolakisa bino lolenge nini oyo esengeli tomona lolenge nini oyo Bible elobi na biso. Mais bien aimé, yango wana raison pour laquelle to vandi na bakiti oyo pona to partager. Yango wana pona kobanda to kosenga papa mai asalela biso mot de prière. Dieu Père Tout-Puissant, grande notre reconnaissance pour cette opportunité que tu viens de nous accorder. Merci Papa pour tout ce que tu fais sans cesse à nous. Je sais que tu es avec nous du début jusqu'à la fin. Merci Papa pour toutes les meilleures choses que nous allons du moins parler afin que ton peuple soit averti et soit prudent dans tout ce que nous contractons dans ce monde. Merci Papa Céleste pour notre avenir et puis pour le succès dans toutes nos entreprises. Nous te laissons tous nos séjours dans ce monde par le nom inégalable et précieux de notre Rédempteur Christ Jésus. Nous te disons Amen. Amen, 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 mes bien-aimés. Bokota bandeko na ngai bokota pona toyoka oyo nini parole ezali koloba na biso. La fois passée bandeko bomonaki to beti lisolo yango bandeko ba intervenir to saleli yango bandeko belizio na biso lolenge nyonso bandeko nzambe apesaki bango sagesse ba intervenaki. Bongo lelo oyo bandeko to ko intervenir lisusu tozali kotalela nde makomami. Bandeko tozali kotala oyo nini nzambe alobi na biso. Pona ekamusaki nga mutema ya boye penza. Bandeko etanke mutu na alaki panike ya komona babiloko nyonso. Mais l'air na sosoli na kati ya Biblia nazalaki lisusu panike te. Parce que Bible c'est silaki komonisa biso nyonso. Bongo lelo bandeko nanga toko mekola kokota na makomami. Poto yeba oyo nini nzambe alobi na biso na sujet wana. Bien. Ndenge kaka uti koyoka sera uti koloba. Donc toko kota dans la profondeur ya sujet passé. Na tomeka kota la nyonso tu oyo ndenge Bible eza koloba, puisque néanmoins toyebake derrière eloko nyonso tu ya mabe ezalaka na esprit maléfique diable oyo nyonso tu ya malamu nzambe azalaka na sima. Donc toyebake adversaire ndenge Jean 10 elobi ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Il a été menteur depuis le commencement du monde. Donc, à côté de la kako changer te. Donc, eza caractéristique na ye ya kokosa. Ce qui mutu azali éveillé te, alors au cédé et puis au sali volonté na ye tant au ya ko regretter et commis après puisque grande sœur Rwanda a ya qui ko regretter après. Mais elle ne pouvait plus rien. Comment qui déjà trop tard, donc ils ont qui point de non-retour pour laisser à Salaki. Tango a regretté qui bamona qui a vendu qui ka bongo donc wana esprit wana oye posséder intelligence na ye et sila qui ko quitter na kati na po accomplir déjà oyo bango balinga ki ye asala. Alors tango atikala ki penza na kibomutu yango wana a regretté qui
ezalaki déjà trop tard yango na ndenge outi koloba biso bana nzambe esengeli tozala éveillé po tokweyaka na bapiège ya diable te autilisaka biso te na bamakambo na ye akende koluka bato na ye na babiso te parce que biso toza ya ye te toza ya nzambe alors papa tokotala na makomami na Jean chapitre soko koyi kotangela biso yango Jean chapitre 10 totala makomami elobi na biso nini à propos ya bamakambo oyo Jean chapitre 10 otangela biso na verset 36 ba verset ezali ebele bandeko mais tokozwaka kaka mwa ndamu tosurvole parce que tokokosilisa yango te. Jean chapitre 10 au verset 36 na page 1076 ou bien 1076 na bato baza na Louis Sego et puis for English speakers 1076 verset 36. Celui que le Père a sanctifié et envoyé dans le monde, vous lui dites, tu blasphèmes. Et cela parce que je suis le Fils de Dieu. Ozana Jean, papa. Yo lobi kasi Jean. Te Matthieu. Ah, mais yo mto lobi Jean. Ok, sorry. Matthieu chapitre 10. Verset 36. Ah, Balobi. Et l'homme aura pour ennemi les gens de sa maison. Bien, bande konangai. Awa tomoni parole de Dieu ezali koloba na biso. Biso batu me bien aimé. Balobi mutu akozala kaka na ba propre ennemi na ye. Batu oyo ya ndaku na ye. Bandeko nanga Bible ekosite Bible ezolobela biso makambo ya solo bandeko benemi oyo tozalaka na bango mingi bazalaka ya libanda te ya libanda bayaka pre ebandaka nanu na kati ya bamabota na biso na kati ya bafami na biso awa Bible soki ezoloba deja ennemi parce que Satan azali ennemi na biso pourquoi bo rôle na ye ezali pona nini ko détruire biso alors mutu ya propre ndaku na yo soki bazali kobenga ye ennemi seke mutu wana akobandozala na betension ya malamu te envers yo akobandozala na betension ya malamu te yango na foko zala éveillé bandeko awa balobi na biso bato ya libanda te me mutu ya propre ndaku na yo dusoko moni frère ou bien sœur na yo ndeko na yo moko boye ba gisement na ye ba langage na ye ezalaka penza ba makitoko mingi te envers yo veille na ye bandeko sorcellerie le kaka neti ba je basala kaka neti ba je mais or kazo modire mutu foko keba na batu ya lolenga batu mususu omona tango azoloba neti na je yo penza okozalaka bongo yo penza boye exemple mususu na koki kopesa bino ezali na nani mwasi mususu na kin boye afingaka mwana na ye yo nyama bembe na yo okendo kufa ta kokufa mais ozomona déjà eloko moko monguna azu déjà parole wana ozomona donc mutu pe akoki kozala ndoki te mais eloko mususu ntango mutu azobimisa yango donc faut koyeba kocontre carré yango donc mbala moko otikali na monguna mpo na monguna wana azwa yo te et puis mwana wana akendeki asalaka accident ntango mwana akufi ekomaki trop tard mama akomi olela nyonso tu wana manière de l'adversaire ozomona donc il faut to veiller surtout na façon na biso na bevandeli na biso mususu pe ndenge ndeko mususu alobaki akoki ozala ke donc okoki koloba na ye ya vanda kaka atalaka kaka wana pe ezalaka bien te puisque on ne sait pas eloko nini oyo ye aza nango na sa motema
puisque ezana bato mususu bazo servir l'autre donc alobaka mpenza te mais aza na makambo moko na sese ya mystique donc yango wana esengeli na biso kaka mwana nzambe il faut kozala très prudent très éveillé et puis beaucoup prier eza lokola nani oyo mususu toyokaki mama Lola mwasi wana soki kendeke prière te mokolo wana mobali wana alingaka kotia ye mbeli mais totala mobali alamuki na iner mbala moko awuti na sapongi yo obiki donc c'est comme ça. C'est Dieu qui sauve. Dieu karamutu akoki ko intervenir na biloko toza kokuta na nango na monde et puis akoki ko contrefaire yango. Bande konangai ndenge kaka papa ucholoba. Auti pe kotangela biso verset de l'écriture oyo tozali ko sosola. Ezoloba na biso ke mutu akozala kaka ennemi na batu ya famille na ye. Bandeko toko pesa bino kaka exemple ya mukuse ya Joseph. Bananyo bateka ka Joseph. Joseph akendeki ko souffrir po na nini me lokola tenaki. Yango wane memelaki ye victoire na ye, ba vision na ye, destination o nzamba lingaki po na ye esila kokokisama po na nini na pengwa makite. Mais soki apengwa maki, a se laissaki faire na souffrance et kokaye kokokisama te. Alors, bato bateka kiye, o balingaki souffrance ya Joseph. Ezalaki kaka, bandeko na ye ya ndaku moko. Malgré batu wana bazalaka, bana ya mama mususu. Joseph babotaka bango ka mibale na mama mususu. Mais papa na bango. Papa na bango azalaki kaka, ye moko wana, et puis batu bana ya ndaku moko. Mais totala, niyo sotu babanda eko sala ensemble. Po na l'air bakendaki koteka ye. Po bakendaki ensemble. Totala oyo bango ngutu buli na bango bandeko ezalaika basala nini? Baboma ye. Ezalaika baboma ye. Bademi na ye wana me propre. Leki na ye. Mutu alobaki te to boma ye te. Malamu kaka to sala nini? To teka ye. Me soki ezalaki leki na ye wana propre te. Preza la kaka ba grand frère ne wana kote ba demi balingaki ko boma Joseph bezalaki banani ba propre bandeko na ye yangwana bandeko tozolobelela babiloko oyo pona ko éviter certaines choses to boyite bandeko ba meme pe bazalaka o na kati na ya za penza nkoi mais azali kaka kolakisa ki meme lera ko koma pembeni na yo boye osutu ki bandeko nzoka ezalaki flatterie ya mabe. Nyoso wana pe tokutanaka na nango pona nini? Pona to sengaka pe conseil de Dieu te. To discernaka te. Nani oyo aza pembeni nanga? Nani oyo nazo seka na ye? Nani oyo nazo lia na ye? Bomoni to se donaka kaka na chair na biso ka. Yango tokutanaka pe na babiloko wana. Po jamais mwana na nzambe oyo mipesa na kati ya solo mutu moko boyo ya mystique oyo azo zalaka kaka pembeni na ye. Ako détecter ye tango asengi nzambe aleka na ko diriger ye. Yango nga na ko bakisa lisusu boye ndenge ka na lobaka tango na bengaka la fois passée. Donc muninga malamu azalité. Muninga malamu azalité sauf Jésus-Christ. To nzambe papa malamu. Pona papa na yo pa koki ko sala yo pe mabe. Maman na yo tout comme akoki ko sala yo mabe. Puisque ezada na nani ndeko mususu bampoisonnaka ye na ndako na bango pe kaka na Congo ozomona akei vacances boye na kati ya ndako na bango bampoisonné biloko wana on ne sait pas mama mutu alambaki ozomona tout comme bakoki ko utiliser pe mama bakoki ko sala nyonso to oyo esengeli basala donc biso bana nzambe esengeli na biso tozala éveillé esengeli na biso beaucoup prier. Tant que tu prier mingi, c'est alors Nzambe abanda ko lobela kabiso, Nzambe abanda ko lakisa kabiso. Ozomon. Donc ba biloko mususu donc ezalaka imprudence na biso, tozalaka vraiment spiritualité. Or, parole de Dieu est lobby en réalité dans l'homme c'est l'esprit. Tosuki kakawana.
Donc, na mutu esengeli bongo esprit de Dieu. Esprit faut toutefois ko tambola spirituellement. Et puis ko kima masumu. Osali lisumu peut-être na 10h30, na 10h30 na soki une seconde senga bolimbisi. Nyoso tu wana pona ko garder communion. Toboite tokoki ko pécher d'une manière ou d'une autre, mais du moins to mekaka ko s'examiner. Ce qui même attaque au sengaka bolimbisi après quelques instants, et kozalaka malamu, et surtout et là qu'on a na conseil à kabatu, moi dans Nzambe et sengeli peto parla ka beaucoup en langue, et ça là vraiment malamu mingi na kanisi Maman Anne na yebite soki bien papa lolenge ka kozali koloba ya kobakisaka ke ezali parce que tozali awa pona bango tozaka ko continuer na matière na biso 10 wana tozali ko memela bino bandeko verza nini exemple mususu oyo tosilaki komona ya ndeko na biso Kayena Abel totala bana ya papa moko mama moko leki na kulutu. Mais tosilaki komona Kayen ndenge mabe etondisamaki na kati ya mutema na ye me Nzambe lokola monaka na musika tala mutu oyo mabe etondisamaki na kati ya mutema na ye Abel ayebaki yango teke ndeko nanga oyo aza deja na plan ya mabe po na ngai me Nzambe asondaka mitema aprevenaki Kayen ayebisi ye Kayen kima mabe telemi na nzela na yo kima mabe. Mais malgré ye Nzambe alingaki te asala eloko wana asalaki nini? Asalaki kaka oyo mutema na ye ebandaki kosenga ye atinda. Totala asalaki nini? Abomi bandeko propre ndeko na ye. Ye penza mutabandaka na kindoki mutu liboso na kati na mukili oyo. Bomoni totala ndoki. Donc ezaka ateke oyo abimaka na butu oyo to aza mutu ya musika propre makila na ye propre ndeko na ye asali nini abomi ye bandeko yango tolobaka soki mutu awuti musika ye kosalo mabe seke mutu apembeni no zinga na yo mutu ateki piste wana bandeko eza rare bomona mutu ya musika yebi yo te nini te ayebi makambo na yo te akoya ndenge nini po asala yo kaka mabe même miyibi ndenge bayibaka il faut mutu ya pembeni apese piste pona aya akota na ndaku wana puisque ayebi ndaku wana te koma ye akoya ke nakosala boy pona na fongola ndaku nakozongisa boy non na yoka baba solo vraiment donc ezalaka donc ndenge wana omona mutu ateki piste ke bokosala boy bokozongisa boy to boy donc c'est comme ça. Donc mutu ya musika te oyo azali kosala mabe pona mutu ya musika akobanga mutu apembeni nde azana plus de facilité pona asala yo mabe yango wana esengeli na biso toutefois tozalaka ngele tozalaka réservé eza lokola exemple sœur awuti kopesa ya Joseph omoni Joseph eloko ekomisaki eti na niveau wana l'air moko akomprenaki vraiment te ye ntango akozwa vision to ndoto oyo Nzambe akolakisa ye fo aya kobeta toutefois fo ye aya kobeta or ya liboso le abetaki yango voir même papa na ye alobaki yo oza ogeye vraiment batutu basepelaka te ngana ke nofuka melo patati patata bandeko ne nyonso tu basepelaki te ya mibale aye lisusu babi ye même kombo faiseur de songe par là il a fallu à comprendre bango donc tango déjà azoya donc bayebi déjà wana faiseur de songe donc bakomi kobenge faiseur de songe donc biso moko tomonaka te mutu tango déjà c'est atondi likambo donc tango zoyaka donc déjà c'est
mutu azalaka kaka contre makambo yo lobaka azaka contre foko keba na mutu wana répugnance ezaka et puis eza bendis mutu mususu akoki kozalake tango bosololaka même camarade même nani omona alingaka kota jusque dans la profondeur koyeba même makamba mike ezalaki ndenge nini esalelaki boy mutu wana lisusu foko keba na ye faut qu'on soit très éveillé. Pendant que nous les moindres détails, il y a yoté, mais yokaka pendant olingi oyeba jusque dans les moindres détails. Donc, c'est que vous avez intérêt moko quelconque. Vous avez donc yango wana biloko esengeli to zalakanango vraiment très attentif quoi. To tiraka attention na biso na genre papa tangela biso verset oyo. Na Genèse, Genèse chapitre 25. Genèse chapitre 25. Na verset 23. Verset 23, balobi na biso na page 32 au bazan na lui second. Et l'Éternel lui dit, 2 nations sont dans ton ventre et 2 peuples se sépareront au sortir de tes entrailles. Un de ces peuples sera plus fort que l'autre. Sorry papa nanga nazio na maloba te. Awa nzambe mutu azali koloba na mwasi. Mwasi o soki to landi lisolo ne tititi to comprendre mais tozo kata kaka message opso to ana ngoposa. Awa nzambe mutu abanda koloba na mwasi des peuples. D'autant lobi des peuples, elingi koloba nini des nations. Bandeko, yoso mona mutu, akene kobota des nations à la fois. Bozo comprendre. Ce que balobi des nations, c'est que mususu à la côté gauche, mususu à la côté droite, à prévenir déjà mwasi. Mama oye sengeli abota bana oyo. Ils ont la partie politique, et gauche ezali, droite ezali. Donc c'est ça. Balobi, un de ces peuples sera plus fort que l'autre et le plus grand sera assujetti au plus petit. Ok. Bande konanga, awa balobi na benzamba zo continue kopesa message na ye. Alobi moko ako dominer sur muninga. Donc moko akozala makasi koleka muninga na ye. Et puis asuki wanate alobi lisusu ke moko leki plutôt ako dominer nani yaya. Awa bandeko soki to continue verset oyo bandeko tozana tangana te ya ko continue ka yango titi biso nyoso to yebi lisolo oyo. Ezali bongo lisolo ya Esaú na Jacob. Biso nyoso yebi lisolo wana. Ndenge zalelaka na ndenge bandaka na ndenge sukaka. Bandeko nanga babandaka kolobelela na Esaú na Jacob. Soki to landi verset o to comprendre yango bien, donc bazalaka ba mapasa. Bazalaka leki na kulutu te. Bazalaka penza ba mapasa. Bandeko nanga to tanga verset wana to comprendre yango bien. Balaka ba mapasa. Yango na chaque fois to lobaka, memi ba mapasa, babota makamungonga moko, miniti kaka mutu eseparaka bango moko abimi après manevre moko mususu akolanda sima me bazaka ne to alindenge moko te non okomona kaka oyo mususu akolekela kama muninga kasi oyo pa botami liboso azalaka yayati oyo botami sima azalaka leki meto mona kaka ke bazalaka ne toile lolenge moko te différence ezalaka le mususu nzoto minene mususu nzoto mike mususu mulai mususu mukuse cela dépend. Ndeko ndenge papa maya ucholo bana biso esalamaka mais ba misusu poko mona ba mapasa yango bakokana penze memi bokokana bandeko étoile na bino ekekokana ka te pondenge tolobaka mutu na mutu ko rendre grâce na nini compte pa nzambe pona ye moko siko bino lokola boza ba mapasa boko rendre compte yango bino mibale mbala moko non baza ba être moko différente. Oui. Baza mibale, baza mon côté. Dieu peut asalaka grâce na oya lingi. C'est ça, ouais. Donc, c'est un peu ça bande konanga. Awa to monike,
yaya ye wana zalaki Jacob. Yaya bandeko ye wana zalaki Esau. Yaya zalaki Esau, leki nde muta zalaki Jacob. Bandeko nangai, totala procédure oyo mama salaki ezalaki mabete. Parce que leo nzamba bandaki koloba alobelelaki papa te, nzamba alobelelaki na mama. Yango wana papa wana lera moneki penza ke tina miso ekufi. Amoni penza ke te ngai penza mikolo etikali ya mingi te, tika na benir bana na ngai. Bango à l'époque nandenga bakutimi na bango papa bandaka toujours ko benir akotika kibokonzi na ye makambo na ye nyonso na mwana oyo ya liboso yango nezalaka bongo kutimi na bango. Lokola mona kike ngai mikolo nanga etikali ya kotanga tika na sala deja cérémonie nanga o na transmettre nyonso pa ya mwana na ngai. Bandeko atindaki yaya. Papa atindaki yaya. Ke sala boye lambela ngai boye ndenge na lingaka pona na beniri yo. Bandeko na ngai biloko musupe oto lingaka na ba gratuit toyebaka bandolukelaka biso kaka ba problème. Biloko gratuit no mukili ezalaka te foko bosaka. Totala awa lingo pesa mwana mapambo lime azo senga sala quelque chose, n'est-ce pas? Ezalaki entre parenthèses. Alors mama wana lokola yoka ki papa. Po papa bandaki komona lisute. Mama donc ya yebaki teke mama azawa pembeni wana ayoki. Lokola mama yoka ki mama lokola mutu azuaka message wana papa talobi nzamba lobaka na ngai boye. Bomoni mama salaki nini etelemisa intelligence na ye akeyimba la moko epai ya leki oyo babengaki na kombo ya Jacob. Akeye pa ya leki ale ye moko basali rapide po ayebaki deja ndenge mobali na ya lingelelaka. Asali papa basali na ba système na bango po yaya abimaka na ba poil penza na ba poil. Alors papa ba mama wana pe baluki bazub nyama wana bazusu ba poil na ye wana donc ba ranger ngo kaka ba latisi leki Esau. Alors l'air biloko wana ko mwana mwasi mutazo lamba ngaza déjà spécialiste na makambo wana. Abeta kiango ya rapidi ti ya kendaki na zamba ya kendaki ya boma ti ya lamba ti ya zonga mama si babeta ki cérémonie makamonios tu. Donc asimbela ki ye penza boy asimbi ye mwana na ye po yeba ke soki ezalaki ya moni pe mutongo paza na bapoa. Donc bien confirmé penza ke ye wana sesir boye ba imitaki batoto monaka ba imitaka Mobutu. Seke basalaka imitation bandeko mtina voix bonga koko yeba na poa moni c'est ça à peu près ndenge moko mais fe ya la pe ba imitaki papa ba ipoko kamwa bandeko nanga. Alors wana ezalaki kaba wana ezalaki ba animation ndeko nanga yi poto lala te to zalaka ke veye. Bandeko tomoni ke elekaki bandeko bomoni parole de Dieu salaki nini et ça complisaki na minute wana parce que Dieu a prophétisaki yango déjà que leki akodomine si yaya. Alors leki pe mutazua ki nyonso wana adomine ki sur yaya. Alors mutema ya yaya et comme ki na problème sur leki amona ki kaka il faut sala nini aboma penza leki oyo asaliye babiloko wana po leki o penza lingaka ngai akosala penza babiloko aboyeseke leki oyo aza mabe. Soki tolandi de ba version na tokomona oyo yelaki bango na leki ndenga kimaka yaya babiloko moko ya ndenge wana. Bandeko na ngai totala makambo o ndenge salamaki na ndenge yaya komaki na kanda na leki biloko wana nyonso salami wapi na kati ya libota. Yangwana bandeko na ngai tango tozali kovandaka na kati ya balibota foto landaka nyonso tu oyo esengeli ezalaka na kati ya bandaku na biso. Ezali très important bandeko, ezali très important. Donc nzambe azali bolingo, nzambe azali kimia.
Parole de Dieu ezoloba na biso ke maudit soit l'homme qui se confie à l'homme. Donc tout se confie à kana batute bandeko. Mutu azali mutu bandeko na ngai. Muninga malamu azaka ka Jésus Christ de Nazareth. Baninga ya malamu bazali. Mais bazali mingite. Bazali bandeko, mais confiance bandeko, confiance na yue le kakate bandeko, tomi pesa kaka na Jésus Christ de Nazareth. Donc lisu moko okangi moko ofongo bandeko, tango zali komona babiloko mususu ya malamu te eza bendis. Dieu parle d'une manière ou d'une autre bandeko. To revenir na parole de Dieu. Mais bien aimé, to revenir na parole de Dieu. Total la kaye na Abel. Exemple te uti ko pesa bino. Kaye ti mutema na eba ndeko. Balobi na biso c'est la bouche. Munoko na biso lobaka kaka o ezo wuta wapi na kati ya mutema na biso. C'est l'abondance du cœur que la bouche parle. Ouais. Mais bien aimé, total la kaye wana ndenga tondisa maki na mabe na kati na ye. Abel atiraki na tension ta monika kazande konangai. Et puis na robakisa boy. Omoni mabe du moins na repesa exemple moko très concret. Omoni lelo na pesa exemple moko oyo to vivaka mutu moko boye na Congo. Les aka jeune les wana to zaki jeune. Oh, pesi conseil, oh, na komitumba. Azui pétrole, azui alimenti. Siko, eloko ni abandaki kosala. Soki apelisi, omona yemo afuli yango. Ekufi. Epeli afuli yango. Donc, pour vous dire que, lelo oyo, pona mutu asala action. Il faut ezala eloko moko, donc, enraciner déjà epai na ye. Donc, eloko moko evanda, donc ebota maseke. Exemple mususu, ezaka na mwana moko boye, azaka une jeune fille. Donc mwana ngo, siko papa ne abelaka nani paralysie. Siko mwana ngo soki alongo pa na bango na kepa ya tantine. Apa ya tantine akokoma te nzoka mwana akoma ne kosala bobulu. Le ba ye ko réveiller ba komi ko lobaka na yeti. Mais ye soki ba lobi ne kaka bino vraiment aboloba na ngaka abo. Mukomsu nga na ko misala mabe. Kaka ndenge wana tantini nepe kuna azo lobaka donc bandeko kaka bakomi koloba mama pona papa kolobe komaki mwa difficile mwana wana e arriva mukomususu pona ezaka neti ndaku boye ale ba brique liboso ila fali ba tonga ndaku mususu mwana wana atelema na kati ya ba brique nzela wana pe ezaka principal amiso donc atelema azolela te akima pete bato oyo babandiki koleka bato bamonaki oh moto ezopela boye likamuni baya boye mutu bagangi boye mama bazaki na kati ya ndaku mama ayembango donc le temps bayaki ekomaki trop tard donc bamemi na hôpital mwana wana akufaki pour vous dire que babiloko oyo ezosalema ke neti oyo pona aboma bana ya petite sœur na ye c'est que ezaki idée moko a concevaka yango déjà kala jalousie wana ewumelaki ezaki subitement te ke atie kaka boye te ezaki eloko moko déjà ezaki ancré na mémoire na ye ke mukomsu nga fona sala petite sœur mabe peut-être ye abandaki kobota te ou bien peut-être amonaki ke bana ya petite sœur bazalaki plus beau que bana na ye ou bien plus motivé que bana ye, bon, je ne sais pas. Donc, wana, et ça, qu'est-ce que c'est? Et ça, ma question, tu as qu'on s'est posé, quoi. Donc, biloko wana vraiment ezalaka eloko moko e wumeli e wuti na se ya motema. Donc, diable, même ata nani Judas Iscariote, ide wana ezate ke e yelaki ye karambala moko. Donc, ezaki eloko moko dongi, lokola ye alingaka finance mingi. Amonaki ke, ponana zwa mbongo ebele, il faut na sala eloko boye. Na zongi sa boye. C'est alors que,
ayaki ko accomplir eloko na ye. Bien bandeko na ngai tolandi lisolo oyo papa na biso maya beteli biso. Abeteli biso on a deux côtés. Tout ça pour vous montrer quoi? Ndenga uta koloba na biso likambo nyonso tu bandeko oyo esalamaka ezalaka na esprit derrière yango. Soki likambo eza ya malamu, esprit ya Nzambe eza sima na yango. Soki likambo ya mabe mbala moko, esprit ya mabe mutu ezali sima na yango. Bomoni ndeko abanda koloba komitumba balobi okay yo po lobi komitumba mingi zwa almeti na petrol mutu wana akoka kite abomi yango. Pona nini euteka na munoko eutaki na kati na yete. Yango wana akoka kite. Alors esprit wana ya mabe ya mubomi ezalaki nanu te pembeni wana kati na ye ezalaki te yango wana akoka kite bandeko. Po babiloko wana fo salango fo esprit mabe elata yo. Bandeko ndenge ka parole de Dieu lobi na biso votre adversaire le diable rôde comme un lion. Awa balobi teke adversaire azali papa na yo mama na yo ndeko na yo boye balobi na biso adversaire le diable. Bandeko diable mutazali ko ya a posséder membre ya famille na yo tout comme camarade na yo aller à passer en action. Douce ko bandeko biso tozala ba produit ya Satan te oya koki ko utiliser pona to pasaka na action na faveur na ye. Après yo moko vie na yo ke koma ruiner. Pour après avoir ye ako exécuter ba biloko na ye akotika yo zongi penza naturel ya bimi asali nini akei. Total net grande sœur wana na minute oya salini. Akimi bandeko place oya kimeli azo vivre bien. Aza na condamnation. A défaut pas inaye azalaki na forme ya mbetu ya kitoko. Kuna pe place azo ke lala. Aza na mbetu ya kitoko. Bandeko tokeba. Tala sikoyo nzoto ya mutu ezo kende ko yenga ezo souffrir ezo mene vie moko boye pona nini azalaki éveillé te pona ba ide wana ya mabeta ngo salaki nini eyelaki ye. Mais totala mwasi ona lisolo mususu oya mitumbaki balobi nini bato mutu babanda ko leka mutu barefaki moto ezopela place wana yengu tatako ganga ta nini po moto tango yaka makasi mutu akoka asuko supportango te omona bandi okanga bato baye ko intervenir mais yengu tavanda penza nie ezopela vandi pour vous montrer que donc azalaki lisusu yete esprit wana penze vanda ki penza na kati na ye nganzami etiki ye penze ezosala musala nango. Bandeko tokeba tozala éveillé bandeko nanga papa maitangela biso na 1 Jean chapitre 5 na verset 19. Ah bah oui. Nous savons que nous sommes des dieux et que le monde entier est sous la puissance du malin. Le bien-aimé, balobi na biso to yebi ke toza banzambe. Menzambe oya sala likolo na sete. Pongana yote mutu to sala likolo na sete. Nous sommes des dieux. Oui, nous sommes des dieux. Donc nzamba kelaki biso na elili na ye. Raison pour laquelle azolo bana biso pe toza banzambe. Parce que kelaki biso na image na ye. Pona kolakisa pe ke apesa biso puissance ya ko dominer c'est toute chose. Menanio sowana azokebisa biso alobito keba parce que malgré ki bonzambe na biso tozalaka nango toyeba ke monde oyo nyonso tu nani azokonza yango diable. Mais bien aimé monde nyonso bandeko raison pour laquelle Bible ezoloba na biso tolinga mokilité ni makambu na yango po oyo azali kolinga mokili bandeko azali bongo kotosa nani monguna satana tolinga mokili te bandeko parce que mokili oyo satan mutazo konza yango eza nango sous domination ya satan bandeko to bima to revenir na parole de Dieu. Mais bien aimé to ya na parole de Dieu nzamba azali bolingo mingi to kima babiloko ya misala o na kati na biso tango nyoso to tiaka ba vie na biso na maboko ya nzambe tango nyoso to konzaka bana na biso na maboko ya nzambe.
basi bokonzaka mibali na bino na maboko ya nzambe, mibali bokonzaka basi na bino na maboko ya nzambe. Donc nzambe alekaka ko protéger ba famille na biso bandeko. Mukili eza yako ebeba deja mutu banda kala tomoni yango. Po à l'époque wana ngana bino mutu tokana kate tokozala na mukili yo. Me ba makambo wana ebanda nango deja banda kala. Ndenge parole lobi na biso eza de loko moko te ya sika o ezali ko salama sous le soleil. Na se ya moyo bandeko eza de loko moko ya sika te. Nyonso tu esalama nango kala bandeko. Yangwana to yaki na pokwa lelo pona to sila ko memela bino parole de Dieu, to sila ko lakisa bino bandeko eza biloko okamwa te, eza biloko se banda na ngongo tukala mutakoki ko empoisonner d'une manière ou d'une autre. Poison eza kaka te omela yango, olia yango d'une manière ou d'une autre bandeko, mutakoki ko empoisonner muninga na ye. Alors tozala éveillé, to tika vina biso na maboko ya Nzambe. Tomi pesa na mukili ote bandeko. Vanité de vanité bandeko. Nanga vanité de vanité. Même babana na biso tozo bota. Bu jeunesse ezo domina ka bango. Influence ya libanda ezo domina ka bango. Okobota ye na liloba. Okolisi ye na liloba. Mokomona influence ya libanda domine sirie. Mais na proverbe. Elobi na biso. Instruis l'enfant. Biso ba parents instruis bana. Me balobi po abunga te, balobi bongo te, me balobi na biso tango akokola, akobunga kate, bandeko to instruire. Malgré bazoyo kate, biso to continue ko instruire. Tango bouchene se ke leka. Dou eko sala nini, maturité ke sala nini, eko ya. Bana wana bako sala nini, bakokola. Oyo yo te ya ki bango, tango ki bomwane zo domine, oyo bazo mona yo mabe, ozo déranger bango. Eke zonga na intelligence na bango. Donc biso to continue ko sala musala na biso bandeko. To linga mukili oyo te. Mukili eza ya kobeba makasi. Papa mai donc yango wana moi personnellement on nazalaki na yango wana na yebite ce que okoki ko bakisela su bandeko ka moi. Bien sûr que oui. Mukili eza ya kobeba. Mukili vraiment Nzambe asala mukili ne malamu. Ndenge parole de Dieu ezali koloba. Mais du moins mutunde azo sala ba détour. Mais Nzambe akotikalaka toujours les mêmes. Mokili oyo toyeba yango peke ezali kotambola na ba principe. Alors to respecter ba principe wana. Dieu alingi ke tozala obéissant. Alors to obéir. Dieu a l'indiqué, to zala renouveler. Alors, to zala renouveler. Mais moutou, alingi nzambe te, to remarqué yango. Même atana ba nani ba vidéo totalaka. To koki komona pa imoko boye ba zote ya liloba ya nzambe. Au mona place wana batu barozala mais pas suffisamment. Mais pas oyo, bazolo bela makambu ya mukili, peut-être bon, concert, je ne sais pas, bah, divers moussousou, okomona talabatu, plein à craquer. Ozomon. Donc, mutu alingi et pas oyo, je m'excuse le terme, et pas oyo, buzoba ezali. Ni pas oyo, bazolo bela ma futilité. Or biso lelo etamba na nzambe. Donc toza natanga na te ma futilité. Puisque parole de Dieu ezolo baki veillez. Buzoba nezo détruire. Ah. Yangwana tokima iniquité ndenge parole ezolo bezo tindaka toujours na mabe. Donc tokoki ko se laisser faire na mabete. Tokoki ko laisser faire na mabete. Mabe ekoki ko dominer biso te. Biso plutôt to dominer de mabe. To dominer mabe. Ce qui te commis à mesure ya ko dominer mabe. En tout cas, attendez nini. Mabe ekoka ko atteindre biso te. Mabe ekoka ko atteindre biso te. Bien que tozali na mokili, tozali ko vivre, tozali na mosuni oyo. Mais
tant que tu allais marcher, c'est le bon Zambé. Vraiment, tu as succès et causal. Succès et causal. Et puis, Munguna, tu bake, Munguna le loso qui aïe. N'est parole de Dieu et lobby. Ayaka ameki. Ce qui ameki, a kokite, akei. Kokanisa te ke akei musika. Ake musika te, azane kaka pembeni. Akoya li sous l'air moko boy. Ameki. Azane impoli makasi. Très impoli. Ayoka te. Donc, kote, a koka kokwesa yo. Ce qui amoni kaka azo kokate, akei azui, cet autre esprit plus méchant que yé. Baya, afin que bakwesa yo. Mais tant que bamoni yo ozali, toujours endurant, persévérant, bazo kokaka ate, c'est alors que bako pakata bako tika. Mais kokanisa pete ke bake pour toujours. Akoya kaka, soki lelo oyo, Jésus-Christ, oyo azali nzete ya mai. Munguna amekakiye. Biso oyo, tozali, banzeta kokauka. A combien plus forte raison? Munguna ako meka biso ko lekate. Mais Munguna ayebaka ke Jésus-Christ azali mwana ya Nzambe. Ayebaka ke vraiment Nzambe mutu atindie pote aya abikisa mokili, a sauvé monde. Mais Munguna asalaki tout vraiment akoka kaka kukwisa ye. Akoka kukwisa ye. Poda bitine ezali yango wana ya kukwisa, ya kukwisa, ya kukwisa, ya kukwisa. Soki to comprendre eloko wana. Vraiment, ekozango lisusu likambo ya pasi pensate. Puisque ndenge ba mikolo balobaka. Mabe ezalaka soki oyebi mutu te. Soki se oyebi mutu. Alors, ezalaka lisusu grave te. Ezalaka lisusu dire te. Pona okoyeba comprendre ba disposition. Osomon. Donc, ndenge moko ngai na bino, to biso na bino, to sengeli to prendre disposition. Afin que oyo ndeko wana ya mwasi auti kosala na bana ya ndeko na yo. Mais baza bana na yo ti. Baza bana na yo. Mais pourquoi tolata motema mabe ya ndenge wana? Pourquoi? Donc, pour vous montrer que mokili eza yakobeba makasi. Pe beba bandaka. Pe ebeba nango bandaka. Bandaka ka. Donc, na jardin de Den. Ah, banda l'homme apeshaka. Baliamboma. Mokili se beba. Mokili ebebaka. Ebebaka. Puisque parole de Dieu est lobby, malheur à la terre, parce que le diable est descendu. Donc, malheur à la terre, le diable est descendu vers vous. Donc, Apocalypse, lobby yango. Donc, Munguna akiti na se. Munguna yo kanisi akitaki na se comment? Akitaki na se pendant kontente. Pendant kontente biti na ye ezali wana. Donc, yepe kana ye avwa batu ebele. Soki lelo oyo grande sœur wana a se repentir te Christ a miyeli. Yo kanisi grande sœur wana peza azana place na royaume de Dieu. Azana place te. Ozomona. Donc yango wana biso bana nzambe esengeli na biso tango nyonso to lingaka ke to demeraka na mabete. To lingaka to se repentaka. Qu'on se repentir. Tant que ma bé on se repentir immédiatement. On se souvenir, na rétablir communion nangai. Tout en communion avec Dieu. Tout à la moko nzambe. Et puis tout le monde succès dans ma kamnabi sonyo surtout. Et puis munguna akozwa ta kutu te yakoya ke asala biso mabe. Puisque Jésus-Christ atambola ki na nzambe. Atambola ki na nzambe partout oye azalaki. Mandeki comme ça la préparation et la journée na
est-ce que ngai na yo to se donaka tant wana réellement soki to se donaka yango yako tika journée na biso na tongo na maboko ya Nzambe. Et ça très bien. Et puis balobi ka ateke prier ka na tongo ya pamba balobi ke prier sans cesse la parole de Dieu. Donc tu koki ko prier autant de fois que nous voulons. Et là, on va continuer. C'est l'habitude. Oui, et comment style de vie, yabiso. Donc c'est comme ça. Et comme habillé, puisque Jésus-Christ a le que ma nourriture est de faire la volonté de celui qui m'a envoyé. Donc c'est ça. Donc biso lelo étant des imitateurs de Dieu, il faut marcher à l'exemple de Christ. Ceux qui ont marché à l'exemple de Christ, tous autres la modalité na biso ezali Christ, modalité na biso ezali Christ, Christ a marché à nini. Et voir même Paul a l'objet na biso que to imité yé. Puisque Paul l'air à se repentaki. Donc Paul vraiment c'est lui qui nous a écrit beaucoup même dépassant les pierres, les gens, ainsi de suite. Aux hommes. Donc, Paul a salaki, oyo esengelaki asala. Pona nini, esprit wana, vraiment, avandisaki yango malamu, alingaki a faire plaisir, to appeler na Nzambe na ye. Biso, to zolinga peut-être, to plaire na batamokili, ngape bamona nga na zana page, ngape bamona nga boye, ngape bamona nga na zongisibo. Or, tout ça, c'est zéro. Que personne ne méprise ta jeunesse. Mais sois un modèle pour les fidèles. Sois un modèle. C'est ça. Donc, c'est ça. Bien, bande kolangai. Toza wana pour se compléter. Lelo to yaki na suite fait na biso. Yango suite fait na biso esili ko salama. Donc, ndenge ka tozolo banabino. Et tant que batu, et sala ki passe. Mais to sili ko lakisa bino ke makambo oyo. Et ça nango ya lelo te mukili oyo se beba nango banda kale puis et continue nango kaka. Et puis to yebake mabe ezaka na ba congolais te ezaka pe na ba africain te ezali partout. Mabe ezali ko sali. Ceux qui balobi monde entier, ça monde entier, bon monde entier, monde nango kaka eza Congo. Alobaki te et peut-être kaka biloko oyo salami na batu balobaka portugais donc c'est un peu ça. Tout ça pour nous faire comprendre batu et loko nini il s'agit. Donc bandeko ngai moko na alaka na camarade nanga na aba oyebi abalaka belge mais mama ya mobali na ye ya mundele abandaka kolinga nani camarade nanga na te abanda oboya bozo mona alinga ete totala siko mo wana ezaka na lingala français ngo ezaka nango ya biso te mutu wana bandai koboya camarade nanga wana azalaki nani azalaki mutu mwindu pete alai mundele ozomona donc babiloko esengeli kaka biso bana na Nzambe tozalaka ke veiller soki ba mabe ezosalamaka mingi na mokili ezozalaka di na jalousie alors to éviter jalousie bandeko eloko babengi jalousie eza eloko moko mabe makasi envie pe mutu eza eloko moko mabe makasi bandeko jalousie bandeko na envie etambolaka together donc ensemble yango wana bandeko nanga to évitaka biloko wana po ezotinda biso mingi na mabe ndenge na ute ekoloba la fois passée champ de bataille na biso ezalaka intelligence bandeko diable azali kotante biso makasi a partir ya intelligence na biso mutu moko tenga na bino akoki ko éviter ida mabe yela yete eko ya kaka mekita yo tango ye Nzambe apesa yo capacité wana makasi wana ya ko évacuer yango donc ya ko kimisa yango musika na yo pona diable akamata esika te bandeko tozala veiller. En tout cas, tiki bino na pokwa ya lelo Nzambe aleka kobatela biso nyonso kimia na mabota na biso. Merci beaucoup, bye.